Bandikonga ulingona bazibino moko uti kolanda. Pebo uti ko mona. Ondeke balu bakiki mona meso. Ndeko. Na bazi ete bino moko siko moko jije. Na ba makambo ni suba to bazali koloba. Na ma photo o bazali ko laksa bato ke ngoko sa ende monta la papa Joseph Kabila monta la mu. Boko ye basiko yo. Lokuta na matoana ezali wapi? Bandeko momoni histoire. Ndenge nini ba paka mikolo oyo ba ziva histoire oyo ba yini histoire ya Laurent Désiré Kabila ba témoigner pona oyo etali vina ye ndenge ezalaki pe bana na ye pe mwana ya Laurent Désiré Kabila ya mwasi ya mokolo pe ya témoigner pe nourrice oya boko la président na biso le rais Joseph Kabila pe a témoigné bandeko pona koyebisa bino ete lokuta efutaka te bayeki na lokuta mbangu bakanisaki bakolonga na yango me boza komona teke nzamba aza kokonfondre bino kaka boyi na balokuta mbangu bobandaki na balokuta na depuis 2000 ti lelo esali 10 ans eza kolomela bino eloko te bandeko bobongwana bobongwana bapolitisien kongole bobongwana tala ngwanda sikoyo na moto oyo bazali kobenga soki mulopo bakomi kosalanga bamakambo ya komanipulanga meme basinyati ya komanipule meme bafoto ezali mawa ezali mawa pe pasi donc ndenge ezali wana badiaspora kongole apart radio zumel mi na ba radio mosusu pe bazali koloba mwa bosolo me ba radio mingi bazali kokota na bajea ya ngwanda koloba lokuta pe kozwa ba makambo oyo ngwanda azali koloba ya lokuta mpona koloba yango ndeko oyebi soki bolingi kopesa information na radio na bino bozalaka na ekenge bozalaka na ekenge po ete boyebi te tango mosusu bokopesa information boye apres ekobima ete ezalaki nango une fausse information bokomi koluka bobongisa me ekomi totar kaka ndenge toyebisi bino ke mikolo oyo je eza kobetama ngwanda na moto na ye oyo auti kozwa soki moloko oyo nde bazali koyelaka bato bamasolo ya lokuta moloko akomi koloba nini yo alia na mama ya Kabila asala bomakambu kaka ya lokuta vraiment ezali mawa pe pasi congolais azali moto ya koshange te po ntango ozali komona kaka elongi ya congolais ozali komona kaka lokuta komedi bamakambo ebele ebele vraiment ezali pasi pe mawa papa oje napesi yo maloba merci mingi mama ozali mpona kopesa ngai maloba vraiment bandeko ba bolingo bino moko bowuti komona pe bowuti kolanda mingi ya kolobeza te donc ezali confirmation ezali kolakisa ete Joseph Kabila azali mwana ya Laurent Désiré Kabila babiloko nyonso to baje nyonso ngwanda azalaki kosalela bato koloba kofabrike badokument banini mpona kokoma nimporte kwa kosala bamontage ya bafoto bomoni balobaka ete lokuta ate eumeli ntango verite eyaka eyaka kovuzuna nyonso tala siko ndenge ekomi kovuzuna balokuta nyonso tu ngwanda montaki bandeko bino bozali komona te meme soko otali elongi ya Joseph Kabila tala na Laurent Désiré Kabila okomona ete batre ezali makasi me mwana oyo bazali kobenga Etienne botala kaka elongi ya Etienne wana ngaku na bandeko kanta ete auta bakote ya baetiopie hein babilongi yango mpenza yango wana oyo baetiopie basomali vraiment oyo bato bayaka kaka koya boyake ayekoli lingala akomi mpe koloba bandeko ba bolingo Etienne oyo soki molandeli ye bien aza mwana ya Joseph ya Laurent Désiré Kabila te azali mutu moko azali kolinga kodiembela akomi meme kosalaka ba interview mpona koloba ono ngai mwana yane te Joseph Kabila kutu mwana ya Laurent Désiré Kabila oyo bapreuve ezali mais tomona awelelaki titre wana te ablekaka na TV mpo loba ete ete wana papa na ngai wana papa na ngai avanda kimia mais bamisusu okutu bazali na badute na baidentité na bango
et pas il y a Laurent Désiré Kabila yo quand eh voilà ngala salimo wana Laurent Désiré Kabila moté botika babilo ko pamba wana mokil vérité bandi ko yeba na malembe malembe un jour Etienne wana ko yebisa biso pourquoi à l'attaque identité ya Kombo ya Laurent Désiré Kabila comme mwana ya Laurent Désiré Kabila lokola kazaka papo sa ba peuple congolais. Bon moni, batu ya boy lokola Etienne bangonde mbala ko mona bondimene bo bio mwana je ayepe a vujone nyonso richesse na bino mboka te nango. Bongo ka lobi lobi asalaki ne somalien. Ce sont des gens comme ça comme nani Etienne Kabila. Talaka ke longi Etienne Kabila bo talaka ke longi. Et non, il y a un coup de Joseph, non, Laurent Désiré Kabila, bah, très athée. Mais joie Joseph Kabila, Joseph Kabila, non, Laurent Désiré Kabila. Les races, non, Laurent Désiré Kabila, au jour où on a besoin qu'il m'a 13 ans à casser. Surtout, quand tu talentes, Laurent Désiré, non, Joseph Kabila, les races, vous talentes, nous autres, comme qu'on fout, moi, bah, très à Laurent Désiré Kabila, et bimi m'a cassé. Mais toujours, il m'a dit ce qui est tienne, à bimé, le bichon, ou qui ou api. Omoni pona koyebisa bino ketala oyebiko ndeko Etienne oyo zago mibenga Etienne Kabila meto koyebisa oboy Etienne tikana nuko chanter victoire poyebi ezala kambana misusu na famiko baye ko kosela mobali balobi ke mwana mwana na yo biso mibali lokwa peto zala kambatu moko to linga to kenege omuna ko baba baba de gauche à droite. Au moment d'attendre mon sous maman ou ayez Etienne ayez qui concourt à galobiter ayez qui si Laurent Désiré Kabila qui galobiter non n'engagez allez on a moins nos ayez Laurent Désiré Kabila pe galobit est locoté il peut matcher ou n'obit qu'à guéwana papa na yo mais en tout cas il n'guéwana osa penzate il n'guéwana osa penzate tu allez pour y bissaoui à solo il faut vraiment mon qu'il est allé dans le Cambouna ou bien aux alimouan et à Laurent Désiré Kabila T. Aux alimouan et à Laurent Désiré Kabila T. Nazali Kolobayango Lissousou. Yo Etienne Kabila aux alimouan et à Laurent Désiré Kabila T. Zoua Lissousou qui talatala bien Etienne. Tala et longina yo. Banda kotala et longina, banda kotala batre. Talata ou Lissousou maman na yo a outa ki ba kote à Somalie. Et l'eau comme vous allez kola qui saté Etienne. Et là, comment vous allez coller qui s'atte? Vraiment, vous allez coller moi. Et là, comment vous allez coller qui s'atte? Que vous allez qui moi na Laurent Désiré Kabila. Vous allez quand vous allez coller ngako bien bela na combo ya Laurent Désiré que yo moi na Laurent Désiré Kabila te Etienne. Si quoi on est au tindi biso moko ba congolais. To banda ko lande la vie na yo to yeba yo penzo uta ki wapi. Mais biso ba congolais to zapé ba tumoko défaté na côté recherche to koyé ba esika yo bimela lokola yo belela ki mbala liboso lo bité yo mwana Laurent Désiré Kabila mais ba recherche bandi ndenge zali wana to bandi ba recherche na bino biso to koyé ba esika ni yo bimela wana kaka ndé message auto tindelio Etienne to linko ko benga Etienne Kabila te to benga ndé Etienne po Kabila wana yo moko o bambi yango na ndenga ko bamba mais Etienne yebagate to bandi ba recherche to kuja ko sa ba recherche to koyeba et sikani ni yo bimela po ete no kuta e komi na mino ko batna ndinga po sakana te to mona batu mususu ko mona mutambongo akufi mwana mubwa ko bima bo papa na ngai to mona ba avanti wana to po tangu Laurent Désiré Kabila zagi na bomoi abande ko presenter mingi mingi Joseph Kabila nde mwana na ele rais mais to tikale ko mona te sikani Laurent Désiré Kabila a présenté Batal Bibota à Etienne au moins en Angaï. Etienne a eu comme bimela Batuka Kaboye. Mais, et Koye Banakalate. Déjà, ma film, auto aussi libre au Mona. Et Zali ba preuve. Ok. Maman Rosalie n'a zonk Selio Maloba. Merci, Mini, papa Roger, pour la copie Sangaï Maloba. Vraiment, en tout cas, Gagandengo Lobi, un jour. Etienne, oyo balobaka, Etienne, nga kou na linko benga Etienne Kabila te, nako benga Etienne. Po vraiment elongi wana, bandeko. Elongi yo. Bota la gaga elongi yo. Na oya, Laurent Désiré Kabila. Bota la yango kaka ba peuple congolais. Na tike limbino moi quelques minutes.
bon observer yango bien bon bon observer ma photo mis à tout bon t'as la présidente Joseph Kabila bon t'as la Étienne bon t'as la Musée bon t'as la ma photo ana et bongo tout nana nani yango penza koki kozala mwana ya Laurent Désiré Kabila nani yango Botala kaka elongi ya mwana azali koloba soki Etienne alobi ke ya azali mwana ya Kabila botala elongi yango bien bandeko oye azali Somalien te babi longi ya boye ba Somalien oye bazalaka kote ya frontière ne na Ethiopie bandeko na soki irit tala oye bi loko tokoye bisabino eh bandeko il faut boye ba yango ko mboka na biso moto nyonso komi na ekanga koya on a gossé la comédie mais mbalo yo koto tika kita si ko de ko mona ba élément penza ya solo solo oya président abiso Joseph Kabila donc Joseph Kabila azali mwana ya Laurent Désiré Kabila donc ba comédie on yusu ngwa da salaki ba montage on yusu ngwa da salaki même ba photo oyo ngwa da zwa ka ko mona gossé la ba montage to si to comprendre ba gêne ayé mais au moins une dégaine bampaka. Oh, c'est quand Joseph Kabila botama. Pe c'est quand Colella. Au moins une dégaine basali ko témoigner. Basali ko témoigner na Eroboa. Bon moni. Pour na koye bisabino yete. Lokuta ele kate. Lokuta soki ele ki nzamba gombanda ko confondre bino kaka. Nzamba gombanda ko confondre bino. Bandeko. Lokuta ele kate. Bon moni, bota la kaka ba photo ndenge zali ko défiler. Pona ko la kisayete. Mwana mobali yo Etienne. Azali escro. Azali ko luka ndenge ko diembela na kombo ya Laurent Désiré Kabila. Mais, bandeko soko tali elongi wana. Elongi wana ndenge sala, bandeko. Ngana zo timbela kaka ke. Aouta ba kote ya Somali. Maman na ye, il faut la Somalienne. Yango na bande ko ba bolingo, tozali ko yeb sabino ete. Tango oye komi ete, tozali ko sala banquete, un jour to ko yeba, Etienne wana azali nani. Po ete, to yebi ndenge bana mosusu balinga kako kota na ba familia bato, na ndenge ya koluka ko diembela. Mais, tozali ko yeb sabino bo yeba kayango ete, lokola ye mongo atindi ete ala musa biso banzoi oyo toko banda kosala bankete asaki concerne vina ye alinga alinga te toko yeba soki azalaka penza mwana ya Laurent Désiré Kabila ezala zalobi ete azali na maki ezala azali wapi yebaka ete toko landela vina ye pe toko yeba soki ye penza nani lingala elingi koloba te soki olobaka lingala nde ozali congolais 100% lingala okoki koyekola yango to ebi ete batu mingi ya kote ya frontière ya Rwanda, Burundi, Uganda, ba misusu pe balobaka lingala très bien. Me lingo lo bateke baza ba congolais. Ya wana tolobi ete toko yeba identité ya Etienne soki ya uta wapi. Na banzi ete oto zanaki na yango ya wana bandeko. Verite esi ekweyi na mabele toko tala lisusu esika ba ngwanda na bato na bango oyo ba mulopo. Bake ndeko sala ma papier lokuta pona ko manipule ko kosa bato lokuta na bango esi eyebani boza na tena misika bozali nde na sima ya bango ngato kotali sabino eloko nini oyo tongombeli bino merci bandeko babulingo na bandi duti kolanda emisio na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba masango nini oyo bino mobande kozela na bandi ete moto na moto asili kotire leso na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete bobotu ezala na bino na bafami esika bozwami na bandi ete mbala ya nsima biso bokazumelbil kokozwa na te mpona kopesa bino misusu basango oyo esengeli mpona bino tosuki wana mpona lelo merci mingi www.zumelbil.com ezali wana mpona bino na bandi ete bokozala bisu te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino merci.